Awa tozana na komi na Selemba na quartier Madiata. Okay. To biso tozana difficulté entre Kabayombe na camping. Awa tozana sio na kati ya Kabayombe. Biso ko tozana difficulté ebele. So tali banzela kutu ezala kate. Ko dusoka na bato pango abato. L'état qui para biso te en vrai dire. Kinde tozana bo pola ko matin ezala kutu o mutu akufi kote na biso fo mo kanga banzete. Otiena mapeke apona komatati pre. Alo, tu ebite leta eska, ebi bisoto a ebisote. Ezo senga sikoyo, biso vrema il faut basunga biso, surtout kote na biso. Tuzana makada mite, ma ikute zarate, vwale kutu kura. Tu ebite sugende eni. Onzele, wumeli. Iwumende dozabo, iwumeli. Nelote, wumeli ta kaka kudeble rande onaka. Foko matana pasi simba banzete simba singawana kusingawana kalawana place wangu sasa kutu bariske kuna kutu ndo 300% biso anzele sa ndende pasi omoni omoko ndenge tozo mata banzele ya solo solo pozo tambo za lagate ta kokota na lupango muninga dusule kokota pelo pango ano dusule ye ndo kokoma kwana na prince na ndela mune Kuzoka pasi pona nzela. Tosenga bakonzela biso batela biso le kambu ya nzela nzela. Madiata ezana ba nzela te. Babongisela biso nzela pope biso peto zwaka ngongo ya kokota na mutuka. Te na base na bandako na biso. Soko babongisela biso nzela wana ndeto kotambula malamu. Me soki nzela ezalite to bana ko yoka kaka pasi. Tala yo moko ba mama bifunda na mutu. Mama ibiloko ndenge ndenge po abimisaka na kuteka bakwanga. Il faut acheter une mutunze là, exacte. T'as quoi, tu peux le prendre, mais on ne peut pas mener le prendre parce que tu n'as pas la. Abandonne le gang, le. Oh, ils ont celle-là, t'es là que tu n'as. Tu ne peux pas te faire. Azan a raison, parce que ça peut le prendre là. Et c'est là que l'état peut s'abuser dans celle-là pour être tout ce qu'il va te prendre, mener. Ezala na kimia, ezala pena bullying. Mais si tu abuses dans celle-là, wa, exacte. D'ailleurs, yo moko yo, mon ne peut comme ça, quand tu vas gauche, droite, papa n'a quitté wa pour quitter la boue, te baruka boue, oh zonga boue. Wana ndiye lugha sote tumesabisha pona ni kambo nzela. Ah tuna na kumi na shirima. Precisement. Kati Madiata. Ila pome ya banzela. Banzela kaka yumo muni banzela ngundenge zaleli. Banzelo ibanda depuis 2002. 2002 mais iza lara nango ma bavini pop ma bavini sara nango bien. Ou ta fina gudo kiti petit boyoka tisi bavini ndenge zalaka. Kasi ndenge ndenge la bon kaka bambula kaka biration ndenge salami boye bambula bana demi de système moyo doki ba manzele ku makaka boye na mapang ba ba makonja mboka ba moko ba mona image ndenge ba image ndenge bozo ba image ya banzela ngo ndenge zaleli o ndo so otali bo bimi boye mbulungo ye boye mbulungo mapang so ezana ba kaskati ba kaskati menzelango bato balika ka ba yaka ba filmaka ba saka ba image ba sela ka ngoti ata na komina selemba precisement ka tu ka Madiata meza ba rojo ya mai ba per ba tiki ba rojo ba kufi ba tiki tozo bundana ka pona mai poto batra ba parcel tozo nango so li combien de temps ah ba papa ko tu ba kufi ba koli ba ko ba bikolo ba papa ba kufi na ba nona nkata mbulu ngweza ka kabisa ko tozo tilele to bongusa ngo poto Tuzana maplace wa kente misale za teto kende wapi tobo ngusama maplace wa fanda ya tola la pongi to mbule beti maile kito na bagi roze o yangu muna tonga lele to sala basalo ngo papa to biso to loba nini papa to mwoni ba dipite ba oto leka to mwoni nisa kite nini logo tende di biso koto aveni yongo to tue kumuna ba dipite ba yete uba kita nasina ba roze o yaba ede biso kuna ba mbu basaki ba bilo ni to mwoni angote pa mwona o ede biso ako ya pa ede biso kuna ba roze o yende to yambaye mamicho to mwoni muta o ede ba dipite ba vote bon à m'amener sur les cibles si bon année ou à voyager au club c'est ma rapport à aider bichon à bouger au cas bichon mouton sa volonté pour les amas bien un soir passer batata batterie tout ça là et on a tout le monde malé malé mais on voulait bandit bichon et tout ça l'ibanda tout le monde et maille joye la maille ou t'as un collège au kit à la venez au kit à l'état au kaboul à la maille tout là là tout fin d'un boulet bête la chasse la chasse l'ibanda tout ce bunda là banda va foutre la passe aucun de wap autant la voie ma mère Boulou à Malunga, ils ont été, ils ont se débrouillé. Donc, pour vivre, bon dame, donc pas si caca. Ah, bonsoir, donc, ceux qui me voulaient bêtises, ça va déranger.
forçalara misala kokunda mabulu pour érosion de réseau déranger ma casse oye oumeli papa e oumeli to komatala ba 50 ans pe de plus oui ba doya gaté ba yakaté ba député ba uti ko le ka to mona te député mo côté asumata na basaki na nini to monité bo ba konzi bah ok la bisou ta maman bisou bata compteur na quartier Madiata na kitoki mosi boya boye de bolu kata enjeu moko kata boya et ba no aider bisou ko kitsara ta ma ba matituana ni boule me ka kunda mata muke muke donc ya donc mvula to beti kata ba 5 heures du temps bo c'était le maraliban oh ah tu kin surtout na butu ba tinesu ba la ba za ponge sila kala ngo eh je vois ça qui n'a ni boulot que vous tirez à ma personne. Bon, on va en cours. On va en cours.